Bote balandi batali émission na biso yoka oyeba moko émission oyo salima pona koyamba tout le monde a un message à proposer ko lancer na émission na biso yoka oyeba eza bino ndeko kaka tabanda limba le vraiment Africa vrai Africa sosolo awa toza bongo na kati ya province ya Congo central plus précisément na territoire ya Mwanda et toza bongo na République démocratique du Congo to bongo ko zwa ya biso ndeko bokoyeba ye azanani musani na saraka à travers cette émission yoka oyeba mama tundo ki mapungu na direct ya France olanda biso mi wa mbote belé ne kunda na ba réalisateur international na direct ya Londres wa mbote belé SVD ndeko nanga depuis Luanda wa mbote belé na bosanité ya ngandeko en direct ya Kinshasa eza bongo les imakanda zankulu sa majesté wa mbote quoi. Alors toujours recevoir l'un des annoncer dans le yemo ko se présenter azanani et ni ne salia bengi sa équipe nyonso ya émission yoka oyeba équipe to ya bongo ko zoyer dia quoi bongo yeba à travers cette émission yoka oyeba mbote ndeko na biso mbote ndeko mopandisa bande ko tala yo à travers notre émission yoka oyeba bale ba kombo na onani ozanani pe osala komsala nini ya kombo na biso Dr Nezunti Nkoko mokitani ya tata mabwaka pe tata mpadi tozali moko tozali kosunga to pe kosalisa bato na banzete to pe na makasa na biso ya mboka na bokono etali ya molimo to pe ya mosuni le boza docteur ton le baboza guérisseur n'est-ce pas alors bande ko tala yo bande bayeba nini sali obengisa équipe ya émission yoka oyeba pote e ya bongo tu vas kusala biso na yo ki nini pousse yo obengisa biso dia quoi kolandela bongo boyebi to pe mayele o tozana ngo ezosenga fo eko bongo zo ba vitesse lolenge mususu pona ni te bandeko mususu bazana mikili mususu to pe bapaya to pe na mikili poto to pe kaka na mukili na biso ya Felika ebele ta mususu ba bandiko kanisa ke bokoko ezali ko kendela me vitesse mususu ezali ko kende pona problème etali photo ko bongo kende na ndenge ya ba émission po eko bongo panda mokili mamona ke musala o etali bongo ki guerre c'est to pe ya ki nganga buka ezali bongo ko voler mbango donc elo ke pousse yo on va poser lancer message on va poser musala no sala ka ya ko traiter batu na kisi ya bokoko batu pe wasa musika bayeba yango yebisa biso docteur Zuti Koko maladi nini otretaka et puis nini oyo to bakisi ya nini make nini osalaka et puis osalaka ba kisi wana wapi po osala yango po olamba yango po mutu amela yango ezalaka ndenge nini meka babisa biso maladi o vraiment ça otretaka ekozalaka même bien otala yo à travers télévision yoka oyeba et puis notre chaîne Limba TV bo s'abonner massivement bokota ekozalaka même bien voilà ebisa biso maladi oyo otretaka mingi kolandela bokono biso tosungaka to pe malade biso tosungaka ezali bongo problème ya prostate tozali kosunga prostate otali bumu problème etali makambo kobote ya mwasi na mobali makambo etali maladi ya ndeke basikama tozali wana kosukosa pema tozali na bandikila tozali kosunga pe bongo na bongo lokola etando ezali bongo likama ngonga moye totanga yango nyonso eza te po tokoki kobanda kotanga ebele po mususu oyo biso toyebi toza spécialiste nango mususu eyaka kolandela bongo na inspiration ezokoba mayele ezoyaka ebelebe voilà tozotikela ota ofongwama parce que non tebisate batala biso na travers ya mokili na travers de chaîne YouTube Limba TV badécouvrir yo fongwama yebisa biso maladie ya prostate oyo bandelaki et nini provoque maladie ya prostate et puis otraite yango par combien de jours, par combien de mois, par combien de temps, et puis ils ont rendu une méga kofungwama, no tebisate batala biso bayiwa koyeba. Prostate to pe malade de so biso to sungaka, malade ezate to koko tangela bato ke biso tant de jours mais kolandela makamanti ko ya ngonde eko abongo ko juger mais na makambo etali ya prostate ce qui déjà to zubino na traitement dans bozo kende da 3 jours changement faut et qu'on bon la différence ceux qui anticorps na bino eza makasi mais ceux qui eza nango léger dès que les premiers jours de zubino mokolo avant ici là
changement makasi ko bon kozwa mais bakisi pe ya prostate ozali kosala yango ya poussière ezali to pe ya mai pe ezali to kopesa bino ya poussière boke bokoki bon kotrempe yango ya mai après moi 5 minutes soit 10 minutes boko bon komela boko bon komona presque tozozwa bakawana ebele tozozwa mingi bapapo baza déjà na ba âge à 50 ans 55 ans 60 ans 65 ans 70 ans et puis 80 ans tozozwa ebele ba oyo lokola biso tolinga pena makambo ba témoignage te na ndenge ya ba visuel boyeke to bengisa bato baya ko témoigner to mona ngo nete za makambo ekomi ya lokuta yango nde tozali kotalisa bandeko bako bongoza na confiance pa na biso batala na ki bolenge te totangi yango te quelque part bien si tosala ba recherche na biso liso tozobakisa bongo ba mayele mais eza likambo oyo ya inspiration to peze eza likambo makila to peze likambo libota mais tozali bongo kobakisa so ba recherche po mayele okozala limité te faut ko bongo kobakisa mayele eza na ngamba molimo to pe ya musuni tozali kobengisa bango na problème etali ya prostate eza na problème etali ya kobota babengo kisita babengo soki nani mais soki boye pa na biso presque bokozala décité ebele ba o bayebi elongo bayebi kombo otamusu bakomona bakozala tamusu pe na poto so na Luanda to pe na Kinshasa to pe na mabele na biso ya mwanda o tozwami bakomituna ndenge ni dokta nezunti yebi na makamwa de sibiti maka bimene dale ne ya piu malamu bandi ko sali sabat mais ba o bayebi nezunti uta kala uta bomwana bayebi nezunti tanga zokola abano kola ndenge nini babano ko benge guérisseur te me kokola ka ya pamba babano ko mode muto déjà azana elembo do ba o bayebi nezunti uta bomwana na ko bota maya nezunti ya dokta nezunti déjà bayebi ka ya solo makamazoloba eza makambo makila abanda makambo uta bomwana ngana banda ko salisa batu ezala na âge ya 7 ans okoko za lozobela kosuko saka bana mikebo na ke na tuti ba excusez na âge ya 7 ans déjà banda ko traiter déjà donc na âge ya 7 ans wana biso moko tozemi yeba te ndeko nanga tope mwana mtoto ti camarade moko tozana akotungisama na kosukoso okeko bandi ko sangisa makasi eloke ezotinde ko so makasa bo sangisa ozoyeba te mais si bitima tango opesa ndeko boye kime ekoti tango mikole bandi ko ya neto ye ko banda ko traiter bato conscience bandi ko sala sur na âge ya 15 ans tozo sala ba pota libumu ba problème prostate tozo traiter yango tango to lali okomona bazo ko tali soke makasa ko sala boye pona pota libumu boye mais lokola to yeba ki déjà ko koma to koma ki de ko koma to banda ki de ko sala ba buku depuis na âge ya 15 ans donc ça bika tikana no osala kapena ba osala jana ba book to ba ouvrage oyo bato bakotanga po bakomprendre baladi oyo ozango otetaka ba document ona lokola bomwana ezalaki to ko loba to bana ko zo bakaye do kaye soke tondi bozwi kaye musu bozo komaka lokola siko pour le moment ayer à peine to yiko mi pesa na musala yango to comprendre lokola pe age pour ça to comprendre que muto asalela ko landela ndenge elemboneza neto sosol na 2022 oyo te ko sa chiffre 4 donc yango to ye ya mbala oyo yango to lobela bandeko to ye cette fois-ci docteur Nezunti Nkoko mokitani atata mabwaka pe tata mpadi cette fois-ci erataka te do bato bazo epana biso presque bazo zala ka décider bazala ka décider to leki bango nyonso te basali saka mais ba o bazo epana biso do tanga ye kozonga na zozonga oyo banoko déranger politique soit politique nzoto na voilà bandeko ta la biso to ka to remercier papa Nzila Velela yende azabongo apesi biso place oyo to tourner émission mama tundo ki mapungu en direct ya France kambote quoi ceux qui vraiment tozo tourner émission awa na lieu tozala ngo ezabongo papa Nzila Velela et je pense que mikolo ya to kozwa pe un jour bokomona ye kwa travers notre émission yoka oyeba donc bokomona kwa donc merci vraiment na ndenge apesi biso place auto de retourner émission voilà mais on continue ayebisa biso d'abord cause o esala ke prostate e bandaka kunyokola bato nini provoquera maladie ya prostate ngana ko fungwa maintenir parce que moni ndeko lobi ko traiter ngo c'est bien mais cause pour bato ba base la moi mayele na koto wana nini provoquera maladie ya prostate ce que lobi bokoni ya prostate ezali eloko oyo ezala déjà pa na biso mibali ezali sika oyo ezalaka mai na biso mibali soki bongo carence ekomi esalaka nini biso mibali ekomi kote ya kosuba cause nango ezali na liboso excès kozwa mama ebele ozo forcer yango nde eya cause eloko wana soki excès ya kozala betazole
Tango kuna yango ne ebenda biloko pona nini tango bizwazo ozozwa kaba masanga moko makasi kana mela boye po mama tango na kozwa ye a sentine ozo miboma. Ah bon? Dans ozozwa et puis elei na yo ezana no naturalité. Soki bakoko na bisa kala baba noko bela mingi ba prostate pona ni kolamba baba noko le ba biloko moko ezana ba protéines. Bon bakoko na bisa kala ozo senti pe koko moko un chef de groupement mona za na 10 femmes po engagea mwasi na ndako na ye me batika la obela ba prostate pona ni elei. Siko biso côté elei na neza moi mais muta kolinga azwa bimela mela are akuta nezuti ko atalisa yeke so ozana poso kozana 10 femmes eza problème te mokolia prostate ko yada boko le mama to komi ko ma prostate komi voix médecine bana mike bana 25 30 ans ba komi ko bela prostate ye pena boyeke mwana komi posa ko suba ke kota na douche banda kota ke masube ko mobimaka matanga abimi minute a kezo masuna kata douche posa ko suba liso pona nini carence ya masuba. Quelque part, je pousse na polygamie. Tant que je vois que yo, ouais, après Moutaya, ouais, c'est né, il y a même 15 femmes, mais à la prostate. Même ma camba polygamie, exemple ma bête, ceux qui montent, zo sala ne ma camba qui est hypocrite, azana mbongo na azana buzinaï, aza capable de gérer, ils ont la 10 femmes, ils ont la 15 femmes, ils ont problème, mais to kolinga te tant yo zo gérer 10 femmes, soit 15 femmes, soit mi balé. Oko bongo zala muta bokono oko zala étiquette mobile wana ko zala ngeto bakalo ba sa eloko te o libala ezana eloko esimbi libala to zoyoka mutu soka zana mbongo ndenge nini mais soki kenzo teza malamu te to bandi presque ko bala mama ko bale baba de po batu mususu baba na ba komisa bango neti ba mwasi na bango pona nini yo za maladie yango ndenge za wana likama prostate so pe doye na pota libumu so à peu près ezala pe baka o prostate ezo jouer ezo causer yango so to yepe na ndenga pota libumu à peu près eza yango kaka baka yango so to yepe na ngamba pota libumu komona na biso mibali soki pe bobo oyo mwana mbalo bombi mingi pota libumu un jour erreur causer le problème à kobota et comme le problème pourquoi bon causer mi sa maman et comme bon problème côté na biso pe ba mama soki pe obombi mingi pota libumu et ya ko causer ba infection ebele pota libumu ya ko fongola voix mais ba kol na bino ya basi ba kol soit ba mama okoko kanga mukumba mais mukumba wana ezolongwa longo mais nyonso na bakano so donc mona ki mama azuna les conserver na ye azuzemi mais et comme tu mama moko boye malamoko ebimika matile bi supanira ezande bongo wana kutezala mi ba risque makasi po mukumba soke kangami so comme longo egoko memo penaliwa otiki bongo mukina biso ya nzota musoko kiboko zonga na mukila molimo mais soki boye epane zuti koko soko bani kotanga edesike na 2022 ko to lobi bakano sozozwa bangono so bazana mikumba totalisi bango eza loboti mwana mbali eza la mwasi docteur nezuti dozuti bopesi kombo doto lingi po ba indisi bilembo esika la pona nini ta muta bana koleka kuna zoyoka kombo azokomba ya solo seke makambo ndeko ngwa lobaka eza bongo ya solo dobotala kibolengete me eza musala oyo eza nde likambo ya libota to pe ya lufila to pe makila déjà musala o bakoko na biso basala sala ingeta eza nde makambo ya lufila to pe likambo clan donc eza likambo ya koko na biso pe toye to bota me to biminde na kati ya makila nde tozali kosunga bato na nzela likasa to pe nzete na biso mbo bandeko na ngai je pense que beaucoup zo comprendre koko suti ndenge azokotalisa je pense que l'émission yoka oyeba eza wana mpona bino nyonso bandeko na ngai ya groupe WhatsApp les amis de Tata Chabanda Limba avec votre chaîne Limba DTV beau s'abonner na la chaîne pour vous la ba émission nyonso oyo to dikisaka je pense que déjà na kati ya poche na biso déjà na quelques il y a beaucoup de ces émissions déjà beau la nango eza émission na biso yoka oyeba docteur pesa numéro de téléphone pesa place au sala musala et puis ba r et puis numéro ya WhatsApp to nous clôturer émission de l'eau yoka oyeba précisément ba obali ko zo biso ba zo biso na 085 070 41 45 085 070 41 45 na WhatsApp ba zo biso na 089 25 12 755 089 25 12 755 to banto tesaka bandeko boko abonko zala desite bokenda disika ebele les camonio seza les kamangonga mutu soki
bato ebele baprofete ebele bambuka ebele banganga ebele batelema me ezalaka nde likambo ngonga mpe considération mpe ya mosala donc neti biso tomoni na pour le moment eza likambo ngonga na biso pozosanti ke ntango mosusu ozwa bandeko moko boye soki atangelo bandeko ye alekeli na mabele na biso na mwara to mpe ya kongo to atangelo bato moko basala bakombo bakanga na kongo na makambo etali ya traitement na makasa mboka me aye kuna solution eza te me aye epa na yo mpe na kondima na yo kosali mpe makono wana mpe elongo yo momoni seke eza likambo ngonga donc ntango na ngai nde ekoki do ezosenga siko boko ya bongo kosoutenir na babokono wana totangeli bino mpe bongo na bongo babokono eza ebele na nsima me oyo etali ya molimo ezala mosuni makambo ya traitement etala na kibolenge te me etalaka mosala oyo to mpe inspiration oyo eza kati na moto yango nde balandaka tobengisa bandeko ebele eza boza na mboka bapaya to mpe na libanda ya mboka na biso ya kongo to mpe na kati ya afrika soki boye bokozala desite ezala na mosika ezala na ndenge approche soki boye biso toyambaka bato bandaka 6 heures donc mbonga koclotire yebana te mpona nini eza bandeko mosusu akobengo na butu sur whatsapp akobengo personne na sur whatsapp na ndenge ya appel bo abengi yo bobandi koso ozotraite siko na butu tokoloba te ke tobandaka aire boye tosisaka ngonga boye tokolobaka ngonga tobandaka ezaka 6 heures mais ngonga tosilisaka eyebanaka te voilà bandeko je pense que boyoki kokonzuti ndenge alobi yaza docteur Gerser ya tritaka bino nyonso je pense que bolandi apesi numéro na ya whatsapp bobenga numéro wana botinda le temps sur Vox na bino na numéro na ya WhatsApp vraiment aza mieux placé ko yamba bino nyonso onso botungisa mato bobela na baladi oyo satangi awa je pense que mikolo ya to ko question di pas o eza bongo premier numéro to premier bisto sali awa mais mikolo ya to ke bongo ko tourner biso pe bisika moko oyo boko sepela na liya moko za bongo paysage bon nango à travers notre émission yoka oyeba ezaki bien de kotata chabanda limba en tout cas votre journaliste privé en mboka bobika na lobaka mbala ombala biso to sala musala na sasa wana na pesi mbote mama tu ndoki mapungu direct ya France na pesi mbote ngande ko nekunda la ba réalisateur international depuis Londres mbote bele to sala mboka ya Angola o tout ça tourner ya tourner film to bongo documentaire ya Mbaja Congo perdu la bossa sanité ya ngande ko SVD direct ya Londres na sima caméra Zaki Gira donc merci vraiment ndengo ça sur biso sima caméra to kutala bongo mikolo koya bambote na baliso wana lekio topesi mingi mbote na bandeko nyonso baguérisseur to mpe bambuki to mpe banganga buka baoyo bongo bazali kosunga bandeko na makasa to mpe ya banzete na biso na molimo to mpe na mosuni mpe topesi bango nyonso na mokili na biso afe bango nyonso basunga na ndenge ya likasa to mpe libanda ya felika topesi bango bambote ebele